Mais lelo ayela makisolo mususu ezali asika ezoleka kati na mboka na biso Congo ezali boyi. Monsieur Willy Bakonga o biso tout ebaki a détournaki mbongo ya enseignement. Pe akimaki na ngambo ya Brazzaville mais bakangaki ye. Il a été condamné ya kusala peine il y a 3 ans. Mais tout le monde a sali 7 mois pe abimi libanda. Motuna mususu ya mibale kaka na motuna ya Willy Bakonga. Ndeko moko yede pesa lekani je pense oyebi pe malamu. Alobaki na ngai kutu c'est mieux kutu Willy Bakonga azonga na enseignement que monsieur Tony. Willy Bakonga muhibi munene ayibaki mbongo. Et puis gouvernement congolais balobi muto ko tamble plus de $10,000 na poche. Mais yazaki na mbongo ebele baki okanga na Brazzaville. Bakatele bachena boloko. Oyebi likambo ya matata mpone ezo baluka boy pona ni. Oyebi obeme ndabaza ka magistrat. Tikoli likambo ya Willy Bakonga na minute ekweli deba juge ba magistrat wana. Alobi il faut ceux qui Willy Bakonga monanité batwana bazonga na prison ba magistrat wana. Na linda so Ali ba msusu baza na prison to ebi ke bandeko. Mais bongo ya Willy Bakonga ezalaki te. Oui. Le peuple peut décider que M. Félix Tshilombo parte aujourd'hui, le peuple doit partir. On est en Afrique ici là. Makambu ya ba rebelle boy na ezaka lisusu te. Yango tant fatia zo ki pouvoir atambula kina ne pays ezingi RDC. Alobi biloko wana ezala lisusu te. Bon avant o luka guerre ou bien o sala rébellion, il faut ça na base arrière. Ndenge na lobaki awa Savimbi minduki na yeza kuvana na RDC. Mubutu azo pesa. Mbote mingi balandi ya Chatacom télévision. Mbote vraiment bisika no so osili kozoma na ngoma oyo bino batu babeti libaku kitoko ya kolanda biso lisusu na moya lelo. Alors toyebi ebelete boza kozela émission oyo pena bobengaki biso bolobaki to ya bino pasteur Ali Mwana Douza oyo bino so bolandaka ye mais lelo ayela makisolo mususu ezali asika oyo ezoleka kati na mboka na biso Congo. Toyebi malamu ete monsieur Willy Bakonga l'ancien ministre oyo ya enseignement bakangaki epe bapesaki ye 3 ans kasi ye asili kosala 7 mois na kati ya prison ya makala pe asili kobima. Bongo nde tokobeta susu masolo etali société régale ba masolo susu oyo etali bandeko na biso mususu oyo babengi biso partout dans le monde baza koyebisa biso ebongo ba oyo batikali na prison bango bakoki kobénéficier na grâce présidentielle te. Donc, tu as mis le pasteur Ali, Mwana Douza, pour la pesi. Bonjour. Bonjour, papa Nangai. Bonne santé, papa. Non, santé, c'est normal, tout ça bien. Alors, pasteur Ali, bande quoi Chatacom, c'est là qui m'a la moto ya mbomo kwa lelo. Tobe ta masolo etali état de siège pénal na kati ya est ya mboka na biso. Balobi ete kuna batu bazali vraiment kobunda entre bango na bango. Eza susu te ndenge tolobaka non ba Rwandais, ne ba koti ba Ougandais mais ezali entre ba lendu na ba ema mais bango nyonso baza ba congolais baza ko bunda bango na bango pona yo côté wana olobini. Oui, merci journaliste Chandrecom TV. Na pesina no PDG Chandrake Kasomo Bambote Bele na Dallas. Bambote mutozo sala ke bamona ngai na monde mobimba na bataba bat. Na sepela mingi bo savone ma suivement na chaîne abiswa Chandrecom bolanda pasteur Ali Mwana Douza mama katika Katindumbi na Canada Bambote Bele. Toko betra bino information oyo ki journaliste otiko tuna. Oui, ezali masolo ya mboka na biso. Bande kuna biso basilaki penza na est kukufa lelo lobi ekomaki kosala biso pasi tuzola la teski bakosilisa batu nini meto komona mukunzi ya sikaye oya bengami papa na ikongole mama na ikongole na makanisi de pere na makanisi kitoko woyo toyebiki eloko anezalaka mais muto ko appliquer yango azalaki te na monoko biso nyo toyoka kana monoko na yo état de siège. État de siège, on est envoyé. Nous avons état de siège, il faut bâtir ba gouverneur, ba soldat. Parce que tant aux soldats, dans mon doc, mon soldat pour y attaquer, il y a qui n'a pas mon doc. C'est ça. Ndé yango bâtir qui état de siège. Les lots, tous ont c'est la kaka ba Ougandais, ba Rwandais, les lots fati assistant à état de siège. Nous avons kabale fwana na ba M
baza ba congolais des fois tibeto lo bakake baba nyamurenge baza ba congolais bande ko keri zali susute nsoka bande kwana bazala ki kolela na intérêt na mitu ya ba congolais ozomona bazoteka bateni ya FARDC na ba rebelle bazoteka munition bazopesa ba mbongo ebele mais tellement état de siège yi bloqué biloko wana bazosepela te vraiment te profiter ko pesa vraiment merci bilan bozali kuna la bunya vraiment na ituri kuna na kabar pe na iga barrière kuna kiba message na bino babenga kingape bengaki bolobaki ete vraiment état de siège zo sa musala nango mais oyo kambisa ba muke balobi ete ba ndekola bango balendu bazana ba minduki na ba machete siko tonito ba minduki wana oyo bango baza ko massacrer na ngo ba ndekola bango ba congolais ba minduki wana bazozo wapi ba minduki wana to bomba te ba minduki wana baza ko joana nzela ba Moïse Katumbi batu ya Joseph Kabila y compris oyoka kipe mozitu puisque to ko posa ne lokote alors baka moment moko ke boke bato ko créer insécurité pour ba biser bayate kaka bango wana nde bazoto ko sabilo ko wana na minito to ko kosela ba bayate ezali biso moko ba congolais mais pour na état de siège et vandi sikoyo kakipe Jean-Marc Kabunda lobakini ata bazali ndi mwana suka l'état kosilisa bango na minito bango baboma bato mais l'état azolandela kaka muke mikolo te koleka okaki bakangaki mama moko ya mokolo mama memi sang kokalisa mama zokende kotia songo na mai soit kobuka pondo nzoka zokende kotenga munition okomona rebelle na tenir FARDC komoni FARDC na tenir rebelle c'est-à-dire bande kwana bango ndi baza kosala biloko na bande kwa ndi bazo continuer mais soko landi lelo normalement so landi na kitoko ozomona ki kuna bitumbeza société et nazali na munde kuna biso moko aza musulman kuna na kabaro wana apenga kinga alobi pasteur ali mona 12 ans il la gouverneur et là chef de territoire ou tu benga ba maire de la ville wana oui il faut à la paix soda mais o batikale na ba côté mususu ya ba civil bazo sala biloko wana bango nde bazo financer batuana ozomona moto alungwe na bidon azokende kotoka mai nzoka na kati ya bidon munition za na kati mende kuna ngai tozana liboso ya chaîne ya Chandrakan inazo ebiso Fati Blackité Fatie na masolo atande mandiko bazolela wana puisque guerre na minute ekomi boye ezali susunde ezali bongote mais et diminuer puisque ba Rwanda ba Uganda moi ba kota lisusu ezate ozomona ba FDL wana batone koma ki ho tusine ki contrat na Kabila balobaki ba conception na armée congolaise bon ozomona ba komi ko créer tout biloko ya mikemike mais Fatie na minute azo sil sabango parce que so landi guerre wana ndenge zalaki moye mutokota zambi zate moye mutoke ndiko chata mutamu ya puku ya se ezate okoma gara la matiti bo bakai mais diminuer tozonga mukena ngamba ba oyo ezali ba soda na biso vraiment ba soda na biso toyoka kiete babaki ba kobatila bango pe salaire likolo ya bambongo bazoka mais jusqu'à présent to éviter ceux qui babakisi to pe to éviter ceux qui babakisi to eba kaka mais bande comme sous ba benga biso balobi ils allaient pas si peu mawa officier de l'état moko bayebi na grade P azali capitaine mais capitaine condition de vie na o aza omene vraiment ils allaient en monter balobi un capitaine azo gagné plus ou moins 215 000 francs congolais na première 33 000 francs. Donc, vous avez place où on a un peu ko bongisela ba mapinga na biso pour mapinga azali mutu azo ko batela l'école azali parent azali na bana peut-être comme ça vous en 5 bana 4 bana na ba salaire ya ba 215 000 ba prime ya 33 000 wana pour na pasteur le lobini oui tout sepeli papa oui bi soki soda zolia malamu te moya batela biso ezati fo soda lia malamu asina lia malamu bana balala be tanana no kokota facha kotakia akena kanchacha kuti bana basoda bazola na mabele bazota ta bongisi mais nazo ebisa oboy ensemble utozana nango ezali ensemble ya kosunga bato lokola papa mbozo bazawana na ba Jean-Marc Kabunda na lisolo isebetamaki
Exactement qu'il y a des soldats qui na enseignant na ba salaire déjà ils en anzela kala mingi te ba soldats bazo sepela na zo ipso. Donc ils en solo mais ba bakisi na nte. Basi ba lobi montant ya ko bakisa. Mais baza siko na kati ya koluka ke mukoloni ba fixer mukoloni ni ba banda ko bakisa ko pesa bango les fautes na bango na maboko. Puisque papa Ngozo abengaki o monaki to kende parler du peuple na film ko na sana na télévision. Ba chaki motion na muto abandaki motion na Jean-Marc Kabonde. Alors ba ki ba diviser ba mbongo wana. Mbongo na baba kisila ba soda ba enseignant na ba fonctionnaire. Eko salama. Tala moment moko Fatibe to atindaki mbongo na este 13 millions na ebanzo yebeli kamboana. Tant mbongo iki po pesa ba soda baninga ba dévier mbongo wana. Chance mukonzi azana suivi tango yeko tinda atinda ki etango fort. Akoma kuna mbongo tiba yiko mbongo elinge. Soki mbongo ne kenda ba soda bazwate. Mbelero basoda balinga ba parlement mbelero egerezongi mais lokola fatia lobi bazo bakisila bango mbongo okoyoka mukolope bazo lobe esili lelo basoda bazwi mbongo na bango puisque fatia zana souci ya ba congolais tout ba général pour na kotanga basoda te na ba enseignant na ba fonctionnaire fatia zana souci mutu nyonso passe pela na Congo social et vanda. OK bande balandi ya Château télévision boyoki malamu ndenge pasteur Ali a expliqué pe alimboli malamu na lingala ete oyo ba prometaki bango ba kokokisa yango ezaka ba soda te eza même na ba enseignant kasi tozonga muke na makambo etali frais scolaire balobaki à partir ya 3e je pense na 6e des humanité il faut ba futa $75 mais tozomona au lieu de $75 on est allé sur bongo te pasteur Ali. Oui, président dans le PDG Chandra Kassongo Dallas na États-Unis. Au moins il bitumba token en général. Bitumbo ya état de siège ndé ya mopeza ina gratuité ya enseignement. On se comprend. Lelo ce qui au moni est commis bongo c'est-à-dire fatia za mobali. Babundisi gratuité et enseignement na façon nyonso. Pour tout faire le bac qui la première école primaire, tina 6e des humanités, batu batanga ofele. Mais tellement bitumba, ils allaient gauche droite, j'étais à Zamut, avec Kovanda raisonnabilité. Tous ou des premières écoles primaires, tina 2e CO, bana batanga ofele. Si quand tous ou 3e, tina 6e des humanités, bafoot. Mais si tout que dans la gratuité en automoni et perturber le calendrier scolaire pour bana batu ko banda classe kalaté ba sali plus ou moins 2 mois sous na gata ndako. Oui, retard pesalaka. Ozali mutu tanga mingi lelo na lina ipso exemple mke. Ce qui est guerre ya masasi zo beta mais est-ce que mona okende classe? Mona okende te eza même neti ndenge mubulu ezalaki bazo bundisa gratuité tozui mois retard mais l'état zana makoki na 2 mois tozui retard au lieu que ba kende congé na temps normal ou bien en bonga normal allez ba possible sous on a récupérer 2 mois c'est comme ça. Comment on a dit que tous en mois retard auto oyoka ki année bana balinga bazo ma prompte mais bazo ma prompte puisque toko kozwa échec TP toko kozwa année blanche te mais ba diplôme maman tout le monde avec école musu abeti ba néant la plupart ya bana belé ba katani il faut ba beta néant c'est pela nambo pourquoi ba beti néant au monaki na école moko na Gombe na auto bengi gali na centre ville ya Kinshasa au monaki bana ya école Songolo basalaki grève bazo yemba Kabila zonga puisque école ba mo bimbe betene au moni ke balakisi ke bazala ko zo ba diplôme au fele soki école bo betene ya bokomi kolela président o ya sa kenda zonga c'est-à-dire azala ko pesa bino diplôme ya vie de o bo salite nde o moni net école ko mona ngai bazala ki 22 na 22 12 bazui na 12 wana 10 bakatani mais yoka siko na ko biso a tozana bili na ko banga te mwana na bana wana 12 mwana liboso bana 4 babandi na 57%. On se comprendre 57 54 mais mwana na nganda yo bima ya suka na 51. On se comprend mais 10 basali nini bakatani mais ceux qui ont moni bana bakatani c'est-à-dire basala ki kotanga te surtout Gombe za bana ba patron bana ba femme et tala esprit salama kindenge nini et ministre ya seulement nani Tony Mwamba
alboyi ko publier na ville ya Kinshasa na capitale ake ko salela na ba province que tant ba ko publier na province ale ba ko publier aux te parce que les bossos zaki ba publier ale boké ko négocier na province so mona ba yele Tony mo bazalaki nde o moni ba publier na ba province et tant bazongia urate nde o moni o Kabila zonga c'est-à-dire bazak bourrique olandaki peke na ba école wana bakangaki batona ba film bana na ba film prono olandaki yango wana est-ce que bana ndenge wana bakozo ba diplôme yango omoni ba réclamer Kabila zonga pa ko pesa ba diplôme au fait les papa bon to kende mkie na ngamu etali pe société regale balobi maman livre pe aliemo ya l'état musolo ya l'état ou a defa ki na banque sengeli azongisa oui société égale ezalaki liboso orkamat orkaman yango nde bazala kotindela biso basoso basive banani bapiodi biloko ebelebele mais ntango Kabila ye po oyebaki Kabila mobomi ya mboka oyo ndenge moninga mosusu abengaki nga alobi koma bozutika Kabila yango tolansaki sauna mokonzi ya mboka na yebisaki président Félix tala na Angola dauphin akangi papa na ye abwaki libanda papa na ezaki libanda zoya na avion yebisi kokitawa te azonga mais boni Kabila oyo azaleki na yo obi aza nani ozotika ye libre azotambola azozonga yango Kabila bayaki apo baboma mboka tokuti abiso tokoli awa yaya bazo biso Thomson awa ezalaki bozolia ngo lelo lobi bazofinga bino ozo comprendre mais lelo Thomson ekomi muto azolia Thomson azolia na mikuwa muto bazolia Thomson na mwana pesa na kitende o papa wala mmoja solo ozo nani komisi biso biloko wana nyonso c'est Olive Lembe c'est-à-dire bakendaki na Namibie eza poto na Namibie ezali awa olungawa oleki Angola eza na katikati Angola na Afrique du Sud bake kuna bake ko signer balobi congolais ata moko ko somba ata karton ya sosote ata ya Thomson biloko no somba ko somba pa na biso ozo comprendre siko ni desal ta babomi sociétaire kama na Olive Lembe na batunaye ale ba signer ba contrat na bango na ba binisi ergan bake siko prendre ndeli kam siko ko ili bango tozolo ba akeko bimisa musolo nyonso kuna achela fi bank et comme il y a bango yango nde baza ko travailler lobi ya gérant na ya vanda na bon marché akepe na Namibie lisusu oui akeko signer congolais atango ko somba carton ya soso na Namibie soit mipanzi soit ni bloc no chef fait yo yebi ba ko somba est-ce que batu ya ndimo oyo uza congolais et ko sala moto papa est-ce que batu baza ba congolais muto asala biloko ndenge wana uzoke na mboka mopai ndenge moko na Abeda show akena na nani esika miliki utala ya Bel Hollande na Hollande tabenga Hollande mais akipete pasteur ali na oza koloba l'état congolais na biso pezali oui gouvernement na biso pezali mais pourquoi pas gouvernement pe asa la société oya ye to tika pe ko dépendre na ba oya batu ba contrat o batu mususu ba signer biso to vivre kana ngo bon ezaboye ndeko na ngai tozali na Chandrecom TV ezaboye PDG Kasonga zolanda biso ezaboye balobaka boye masisi zaka boye avant comment likolo ya nzete sika mbila ezali il faut banda na se o banda ko matande yo koma ozo comprendre jamais ko lumambala moko po mais biso tuuti koya na 2 ans au tokoti 3 ans tokoti déjà mboka pendant 18 ans basi ba bebisaki basinyaki ba contrat au moins une constitution tozotambola nango eza ya gouvernement ya Samuel Kondete mais na pouvoir bozaki tomona ki dès le début yango na zoyebisa yo ça ça ki moi ba traitement au président Félix Akosala mais ça to badi pe tozomona pe le boy zabo papa zabo omona ki ministre akendaki kuna ya économie wana ba ministre wana azalika batu na bango soki na émission na bureau ya Kabila ya Congo mobimbe za DG meza la wali za masolo mususu na ba bureau na bato Kabila de bazawana mais bato pour changement de mentalité pour changement basamuke bato lukula bato ni mwa ba wana omone tango ete na sali mabe azali banda tuzaki pe na minani junior mata na économie azali suli banda omone mutso sa la vision ya chef de l'état te okovanda et tellement bato basamuke o ba sa la vision ya chef de l'état bato nyonso bazo déranger net biloko papa to ko lo bele biloko ko liata biloko ko le puis soso baloba babenga kango lobana
soso baluba babenga kama chitalo donc pour mutualia soso vraiment habiter il faut rester pas donc la ministre énergie à souka na quoi ya ta soso somba soso eloko lokola soso ni siko banani bazo déranger bazaka bato pouvoir wala bakenda wana parce que ndenge za wana lelo soki osombi soso na 1000 francs ou bien opesi mama 3000 aki weza sombi soso na 1000 est-ce que maman ali na bana basepeli est-ce que basepeli na kabila na mwasi na ye au moins le pas empêcher comme ministre ou toujours attaquer chaque jour ministre ou c'est tout yebisi suka suka ba kukangai puisque kosi ba net biso afin si biso trop puisque to yebisi ba to beti ni ba tango na za pena chaîne ka biso ya Chandra comme na biso la ministre ba ko ta indépendant bolobaki mingi mais pouvoir moi ya na maboko na bino mais biso na kai dote bloc iso ya ça siko ezali ba to wana ya ngambu wana balingi te ba congolais ba sepela pourtant ba ko sepela est-ce que élection yi on voter na voter ka fachi nde ozomona mobulu tala mobulu ya gratuité tala mobulu ya état de siège sikoyo attaquer côté ya biloko kole lelo to ya kota na masolo ya mbongo oyo kande nini eleki c'est-à-dire ancien régime oyo musengo benga ba médiocre bazaka na kati ya kobondisa et puis yeba ke mozito suka kokota prison puisque alobaki toko créer insécurité biloko ekoyate yango tozomona toko déjà na décembre nini ezoleka na minute papa awa tomoni babondisi président Félix babondisi état de siège ko boye lelo tomoni batutu baye bavandi mais nazo ebiso boye Félix azana mayele moko aleki ba président no sobaleki na mayele puisque na niveau na ndingi na niveau to komi oyo bazobenga tabandaki China Rambo oui babenga kabila o China Rambo azana basoda azana tout oui za ya solo azana déjà mon office ya office pour tout le monde guerre à est peu sérieux ozo mona ki bato na est la bande la comité yo ki mabamba mo er nyon so mais lelo tout le monde basa libre yo va ba dike chaleur a kofi activité ba dibe on dit chaleur a kofi ngobe minako a kofi na nyo to bengi chadari mais ba ko ba panzani yango na zo ibiso Félix azamo baki tala na nombongo tokota siko na lisolo mbongo totala na nombongo abmbongo abondisi na lingika jimate ba mati bakitina utembi na chole papa baso attaquer gratuité enseignement baso attaquer kadi mais na minute to comme féliciter papa mbongo to beteli mona ki bango basenga ki audience bakutana président bakutani na mokonzi bafukami basololi bayebisi mokonzi boy totiki makambo nyonso na leta tozongisi makambo nyonso epai na yo muntu akosele biso eloko lisusu te tosokoli maboko tokomi bapilato muntu oyo lisusu marche yango monaki marche na bango ya samedi papa mbongo alobaki marche ezati mbula pe beti basali marche te na minute oyo fayulu aza kote na ye mozitu kote na ya mbongo na bashole kote na bango ndenge oloki Moïse Katumbi asali pe tozonga moke pe mwa kote bamarche wana tomoni bandeko baza kosala bamarche mais bazokoma badestination te mpo boza koempêche bango bakende tomoni bandeko babandaki mokolo eleki basalaki marche kolonga bakoma ti na seni mais bakomaki na seni te basukaki quelque part la police empêchaki bango bakoma toyebi te état de droit moya yango soki idps asali marche akomaka ti na suka tomonaki bakenda koyamba président de la république na aéroport baaccompagnaki vraiment ti na destination na suka mpe na ndako mais ya bato alamuka to comprendre te bazotia bango kaka bakani na nyonso balingi kosala tozomona kaka bazwa kopekisa bango la polisi eza kotelemela bango mais oyo ya bino lere bokendaki boyambi président bomemi mpe ntina kati ya ndako boakompagne mais la police esalaki eloko te. Oui, merci pour notre tournée à Chandricom. PDG Kasson, Mama Katim Mina Dallas Bambote Bele, Nalina Ibsobo. Pour ça, l'opposition, il faut la makasi. Donc, c'est que bon, baza makasi te, il y a une opposition pour ça, l'opposant, ça l'opposition, la makasi. Mais comment on a il y a qui na marche au Tigolé, quand on a qui Shader Zaki na kata marche, Minako, Bazaki Belena, Chibalanzenze, il y a un opposition, aux opposants ou bien aux l'opposition, la makasi. Puisque tout le monde a un prophète à Bala, Bayake Bele, mais Moutongo, Abetaki Bango. yango na ibisi bayaka nzela moko me bazonga banzela sa nazo ibisombe biso tozalaki makasi pe tondimaki liwa on se comprend bango bandimaka liwa te bataba bango masasi te bango na beta bango masasi te
ndenge babanda wana loba gaz ba si ba bête mais massage penze réel ou biso tout ça comme ça ba on a pas bête mais yeba boye bon il y a des personnes tout le monde ba kufa pene kasi ya on a na image wana na ya wana zo biso ya wana zo biso tout ça là comme on a seni puisque tout ça là qui na motema makasi tout ça qui avant attaquer ba on peut aller bête ba zo bête net biso zo mona birodage bato ebele bayebinga toke na marche otali koyoki baleli linkan otali oyo azali na gauche na nga alali biso tozokende otali à droite alali mais toke omonaka periode boko mama moko ya monene mama chiamba achetaka na prince kuna na seni na ozoyeba mais biso tozali motema kasi ya kokende mais bango bakomona ville ndenge nini et puis yeba ya réponse na lingi na peso place wana ezabo puisque bato baolanda bayoka bien oui ntango bango bazalaki na pouvoir bazalaki na biloko nyonso bapolisier ya bango basoda mpe ya bango. Mais na minute où on a 12 ans na pouvoir puisque Fatim est le président. Ba policier za biso, ba soldat payé et abiso. Si quoi ba policier ba kondima, ba kende kobuka bureau seni police. Ba policier baza indépendant, ba baza pona nyonso. Baza indépendant mais ba ko biso ya bino ndenge. Non, baza peuple nyonso. Baza na lobi bien baza peuple nyonso. Wana ndo policier siko oui, baza ya bino. Bon, ba venga ka policier za pona ko batela ba. Mais siko yoso ko komiko ya pa nde tuzana cheno tomoni mutozo ya pa abebisa soza policier azali awasala ni akopekisa siko ba policier tango bazopekisa bozolinga te ba usala ni bakomeka bagazi yango baza kopekisa biso eloko na lingina loba ya mwana bazopekisa ide peso ko yate biso pe mutu makasi toke nde tuzala kofa mais bango tango bazopekisa bango babetika gazi moko likolo pa bafoka timbango nde ya mona ki bakotaki ata na gombete bamoni ata suza comme te puisque bakokaga gaz te baza makasi te pe baza ndenge tolobaka baza na domaine wana te et puis ka parti na bango botami lelo ya opposition ceux qui ka parti nini wana ceux nini na ebité ceux qui cité ceux nini moye baza la forme ya kokoma na bureau ndenge balobaki tozokende kokanga kadima na bilamba to baka yene ba policier pa kondima te puisque policier aza wana pona kobatela moto mo frère yango mona ki ville te ba ko te marche pe simba ki na ngote moto pe ngake pesa ba force za ki ambo boya ki marche. Bon pasteur Ali na bandi to mo koma na suka émission na biso on tourne na suka ezali boyi. Monsieur Willy Bakonga, biso tout a détourné qui mbongo ya enseignement. Pe akimaki na ngambo ya Brazzaville mais bakanga qui il a été condamné il y a la peine il y a 3 ans. Mais tout le monde a sali 7 mois pe abimi libanda. Motuna mususu ya mibale kaka na motuna ya Willy Bakonga. Ndeko moko ide pesa lekani je pense oyebi pe malamu. Alobaki na ngai kutu c'est mieux que tu Willy Bakonga azonga na enseignement que monsieur Tony Mwamba. Est-ce que place wana bandeko ba tindi ba message ba tuni biso. Alors c'est mieux que tu d'ailleurs monsieur Willy Bakonga il faut abîmer la prison. Peut-être au moins effectivement quelques jours après monsieur Willy Bakonga doit qui abîmer. Bandeko ba sengi ba yeba. IDPS azana avance information to boyeba ki déjà que non Willy Bakonga robima bo sala ki sembla ya koyaka ko flasher biso awa peut-être moi c'est vrai Willy Bakonga bimi pasteur Ali. OK, merci Chandrakom. Et na repensona réponse likambo ya Tony Mwamba oyo lobi balobi Tony Mwamba zo nani Willy Bakonga zo mutu na mutu azali na choix na yetu za na démocratie atanga suki na moni ki Tony Mwamba zo simba te na koko réclamer ou bien que déclarer asala nini alongo na ndeko wana iye azana ndenga moneli mabe ya Tony Mwamba yango wana alobi Tony Mwamba asala nini alongo mais pona ngai Tony Mwamba ayibi na notaire to yoki teke ayibi solution ya kawa ki alinga ayiba mais ayiba ki te puisque bon zaki na banque oyoka ki yango ba miwe bele sur 31 millions comme ça milliards bon ya mi bale Tony Mwamba alinga tenga manandenge nini na likambo ya gratuité mais tango baye kolandela ezayete nde likambo wana ekoyeli kimbo nani ngobila nde yoki ndeko wana zoloba eloko wana ezapa na likambo wana mais siko totele manana likambo ndenge Willy Bakonga abimi Willy Bakonga amuhibi munene ayibaki mbongo et puis gouvernement congolais balobi muto ko tambola plus de $10,000 na poche mais yazaki na mbongo ebele bakeka rien na Brazzaville bakatele bachena boloko oyebi likambo ya matata mpone zo baluka boye pona nini oyebi obembe na bazaka magistrat
ozali bango très bien mais obemina kwa kodi baba kanga nani matata po awolingate sikoli kambo ya Willy Bakonga na minute ekweli deba juge ba magistrat wana oyoki ministre ya justice mama nani Mutombo alobi il faut ceux qui Willy Bakonga monanité batwana bazonga na prison ba magistrat wana nini salama ezali na moi otobenga nini présidentiel erreur salami place wana na ba magistrat wana il fallait droit ya présidentiel wana mais to lui ba lobby non les grâce présidentielle les que non Willy Bakonga kasi yango na pasteur Ali ba msusu baza na prison to ebike bandeko mais bongo ya Willy Bakonga ezalaki te oui ozo comprendre to na kati ya prison ils ont bandeko msusu baza kuna bazali caméra bazali belé il fallait que ba mo pe ba bénéficier de la grâce présidentielle voilà mais pour une grâce présidentielle et pour ni kaka ndeko Willy Bakonga tandis que ba ndeko msusu baza kuna o tomoni na Congo ya ndeko Masaru bazali belé si le rôle ya na kati ya prison asamba kututé est-ce que na pression répondre na pression moi réponse mo na lobi ke na ba bureau ebele bato ya kabila bazali ndamu tuna émission grâce présidentielle wana ezali mpona Willy Bakonga te nde oyoki na minute oyo toloba bato bazoloba tuba leta balobi soki Willy Bakonga monani te oyo babimisi Willy Bakonga ifo bazonga na grâce présidentielle ezalaki mpona banani kasi non bazalaki na nombre ya bato bakomaki nakotanga bango te mais bakombo ya Willy Bakonga ezalaki te c'est-à-dire baecorrompre ozo comprendre toute la vérité Willy Bakonga corrompre puisque na minute Willy Bakonga zomona na te bana na eba bengi balobi banda papa na bango ya bimi ti siko azomona na te na prison zate na ndako zate omonende basali siko ndenge basalaki oyo to bengi ya soki monsieur Willy Bakonga na ndako zate na minute pas azomona na te siko biso minute yeba ye akeiwa bon kale batile bazomona oyo jono nu bazomona c'est que batu ya kabila bazana ba bureau wana plein ba magistrat wana na ba juge wana mais justice sur le roi est indépendant et ça les forces ma pour l'andela ndeko oui parce que non grâce présidentielle bandeko bana malango yé kombo zaki na katité ezalaki te mais abimi quand même banali babimisi mutu wana ba magistrat wana ya wana zo peso réponse ba magistrat wana basi ba lobi ministre ya justice alobi soki Willy Bakonga monani te ba onde bazozonga place ya Willy Bakonga wana na ebisio omonaki ba maître avocat baza ko lobela kalève tant bayoki bazokanga ba moyibi bakima bazate ndengo bona oyo bati Willy Bakonga puisque grâce présidentielle wana kombo ya Willy Bakonga zakite mais abimine bisono to sutuka bo Willy Bakonga bakati les 3 ans si mwana na eza na prison oyibi baza bakangeki na mwana mais mwana za na prison comment il y a bimi mwana tikali pona ni toki ya fotaki mbongo musolo ya ibaki ko fote ya musolo oui tondimi poto tona to attaquer toni nani chef j'ai la lengette comment zokanga batu mbongo bazozongisa te mais Willy Bakonga zongisi mbongo siko ifatikala na prison asilisa bambula oyo bakatelaki 3 ans siko toka o Willy Bakonga et puis muto akesa makasi ezaka ye presque misu na mato ya batu nyonso ezaki na nzoto Willy Bakonga na ba vital camera mais mukula bimi oui parce que baïba no ye asa 3 ans de prison oui asali 3 ans te asali 7 mois na kati ya prison mais abimi ndenge nini ba juge wana na directeur ya prison mais na ba juge bino moka de la justice est indépendant justice amboka comme indépendant ça sustain non justice ezaki non ba hôtel akanga moko mais justice est comme indépendant n'est pas les mêmes justice en moins sous et puis c'est sous monsieur Willy Bakonga oh que non a détourné qui mongo l'enseignement et tant que bien la justice to bien mutu moko te to bien ensemble ba procureur ba magistrat ba ministre yango to bien justice mais ceux qui ont money mutu ba bimisi na batumi bale moko c'est-à-dire motema ya mutu wana eza motema mabe mpona kopepisa justice c'est-à-dire il faut balandela ye mutu abimisi oui justice eza indépendant ndenge olobi wana mais babebisi bazali yango na opeso réponse kaka moko moko ke bato ya kabila baza wana ebele mpona nini likambo ya matata mpono ti lelo ezosila te e bakobenga elobi bako c'est-à-dire bato ya kabila baza wana bakondima te bakanga bango oyebi mpe Willy Bakonga aza mutu ya kabila sikoyo mutu akimisi wana nde bakolandela bazolanda mpe biso mikolo nyonso yo akimisi na nani Willy Bakonga nde bakolandela et puis soki ata bakangi Willy Bakonga akozonga na prison soka bakolanda mutu wana yo bimisi Willy Bakonga ndeni akozala mpe na etongo sikoyo mutu ande wana ifo bapinir ye po tomona ke oui justice esalini omonde ozo akize ngai
Puisque biso ndeto lobaka justice eza indépendant. Mais sikoyo lokola sikoyo Willy Bakonga bimi sikoyo soki akamonani wana tokosenga justice alandela ayeba ndani atikaki Willy Bakonga bimi na prison na qualité nini abimi ndenge nini et puis batona directeur ya prison nani apesi mukanda ya kulibérer Willy Bakonga. C'est comme ça. Mende kolani à Chatacom télévision bilomo boyoki ndenge pasteur Ali asili ko expliquer vraiment et ça là qui passe pe bande ko bakomela ki biso ebele balobaki ete grâce présidentielle wana elekeli bakona molekela mutakoti prison ka kalate awa abimi pe le autre zo ka susu mutama na prison azomona lisusu te donc on a peut-être au sein à côté on a justice à mboka et mekempe kolandela. Mesdames et messieurs, fidèles abonnés de Chatacom télévision, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Tobeti bongo masolo etalaki état de siège pe oya monsieur Willy Bakonga marambo etali gratuité enseignement pe oya société régale. Pasteur, moi le basuka ezali ke Fati azali mobali. Ambongo bayaki bametaki mais bakutani na béton. Bakanisi eza mabele tant baye balobi o miri ya mabele basimba misefi babeta bakutana béton. Soki bakutana kana mwana muke mbele ba sir meto sepele lukula mbongo azongi mutu asengi bolimbisi bakoti sima ya Fati. Allez, balobi basokoli maboko mutoko seliso bangote marche nite batiki kadim o bazala ku bundisa wana seni asale yango to pesi ambongo cardinal azongi mutu to pesi merci mingi lokola reconnaître que oui président zali gouvernement zali para bana biso batanga ofele télévision zambonga mwana 12 ans o bazala mituna bokotuna chandre comme azali direct awa o bazala benga numéro wana c'est pasteur Ali mwana 12 ans numéro ya chaîne zawana yanga za plus 243 991 30 87 57 plus 243 990 31 87 et yango tokosolola mercredi information o tokoya lisusu tokosolola ndé to sola boy puisque baninga pe batuna information ndenge to sola boy puisque baye bakeni mais na Congo masolo esili toujours attaquer des ministres wana boye banaza côté té nazo flatter te biloko bolia yete na nzela ya ministre wana il faut ta prison. Merci mingi na bino wat bozala ki ebele akolanda biso moko lelo to pesi merci mingi na boss de boss le PDG Shadrack Kasongo na kati ya Dallas o aza ko pesa biso toujours confiance papa na yo to pesi bongo merci. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. O to benga na Congo ya masolo ya Congo to yambela ki bino pasteur Ali mwana 12 ans. Donc bolembate botuna mituna bokomela biso tozana pona koyana la bino. En tout cas tokutani bongo nkoza koya. OK, merci. Ciao.